Bonjour, bonjour, bonjour bien-aimé. Eza mama Kiese, eh, eza mama Fondation Makiese tosangana. Moto azali koloba, azali kopresente Fondation Amour Family. Tozali awa na Allemagne, toye kobongisa conteneur, toye kotia biloko na kati ya conteneur mpona de fondation Amour Family na Makiese tosangana. Nasire bozomona mama Ntimba, mama sociale, mama boutiquaire de Zurich azali awa azali kolia. Mama oyo alatisaka bamindele na bato mwindu na bana na bana na batata. Mama Ntimba, sikoyo boutique yango ezo continuer kosala awa to eza kaka mpo na Zurich? Partout. So omoni oyo nyonso eza koto. Hey, Mantimba. Biso batu. Ya pondu ata 10. Amanda, explique biso nano oza wapi kote oyo ko? Namona yo kala. Oza wapi? Mm. Mm. Oh, siko mosala yango bino bozosala eza mosala nde nini? Eh, mpo na nini? Mm. Mhm. Mhm. Oh, ya solo. Eh. Nakamwe. Oh. Oh. Nayebaka te. Biso babika mosala koto wana nde baleki biso kaka na kindumba. Grave. Nde mosala. Mosala nde mosala. Mm. Eh. Bana mama, bana Nzambe ya bomoi. Ba papa na ngai. Ba mama nyonso tu oyo babanda koya na neno na nde na Lagos napesi bango nyonso tu bambote. Oh. Ma pasteur Annie napesi yo mbote. Bongo siko papa awa bozosala likambo nini awa mpo nazomona biloko etondi tala kaka ndenge boyindisi terrain Eh, nazo comprendre te tala kaka makambo nini ezali awa Eh, tozosala kaka ndenge ezala Mampata mapa mampata ya bane nona nde wokoya na Lagos na compagnie na biso Jabeson International ya ve Davin Davino Christopher ya napesi bino nyonso tu bambote yeyo en personne na bundes oh. Bapesa nga confiance bamama na osalela bino bacontener banini donc bomoni nga nga moko Christophe nazali awa oh. Siko contener yango biloko bino bozokotisa kuna eza vraiment biloko ya nini eza ya banani Fondation Tosangana bakende kaka na mama Bose Masamba bambote Oh. yango oyo babizu mwa Mama Boss Masamba mbote na yo ata nayebi yo te me toyebani na molimo la douce ye moko mama sociale olobi nini mama pesa lisolo ti oh. Mosala nde mosala nde tolobaki tolingaka mosala yango nde tozosala poso tolinga yango te mbele yango te donc tozosala kaka Eh. tozobose kaka Nga nazo comprendre te mpo banda bobandaki bolembi te. Eh. mosala kaka nde ezala Siko mosala yango eza mosala ndenge nini? Association Amor Family Humanitas Ah! se tosangana Eh! Eh, toza ya bino ensemble donc yango tozosala Amen. mpona tosungana Baoyo baza bandeko na biso tozali kotravaille na bango ensemble. Oyo lakisa oyo bayali na bango ba ukrainien nga nauta mpe na bango ensemble na mboka wana na Ukraine nafandi 25 ans kuna Ah. donc tofandaka ensemble so Ah. mosala eyali mpona nasunga mpe bandeko yango mona mema bango toya tosala na bango yango bomona mindele bayali bato ya Bomoko. mboka oyo te toya na bango ensemble Bomoko. Kitoko. Eh, Nzambe apambola yo papa. Botala ba mama sociale kuna e. Eh. Bozomona mosala ndenge ezosalama eh? Tala mosala ndenge ezosalama. Yango bilili tozali kozwa. Conteneur yango oyo bazali ko charger. Oh, Fondation Makiese ekufa. Fondation Makiese ekufa te. Ezosala nango kaka mikolo nyonso. Ngwankazi, okoki kozwa nga? Eh, balobi ndenge nini mama? Ndenge eh. ozomona mosala. Oh, oh, bozomona na Bundesi eza mama Kiese Fondation tosangana eh. Oyo asala lisanga oyo asala moko eh. Na Amoure Family eh. Nasire boyoka bamoure familiere moko nabwakaka yango eh. Donc ezosala ensemble na Fondation Makiese eh. Tosangana po eh. Mingi mingi nayokaka kaka mama Kiese yango fondation yango ekangama non mosala ezali kosalama awa naza na Bundes na eh. Deutschland eh. Toye kocharge conteneur eh. Toye kotia biloko na conteneur eh. Donc mosala ya bana na Nzambe ezali kokende liboso awa nde balobi bomoko awa nde balobi matongi ekeleve mpona kotonga mutu aza te awa bomoko awa kokanisa awa etambolili moko esaleli moko lolenge tozali bana na Nzambe yango wana bomoni ngai namonanaka te kote ya Bundes me na grâce ya Nzambe azali kosala ngai lelo nazali awa na Bundes naye kotala vraiment esika biloko ya fondation ekotelaka na conteneur esika biloko ya fondation bakotisaka yango ndenge nini naye ko vivre yango Papa Emma bilili Papa Emma ye wana na kati ya conteneur eh. Ye nde moto azodirige biso na ntango oyo ye nde alobi nde bomoko eh. Ezaka bomoko nde moto azosala mosala eh. Na kati ya de fondation oyo esangisa makanisi oyo ezali kotambola nzela moko. Nzambe alola pambola biso. Amen. Na ngolu ya Nzambe akobatela biso. Siko ndoko olobi nini? Kombo mpe nayebi te banda nayaki. Eh, kombo nanga eh, lokola kombo nanga Ambrosio. Ambrosio. Eh, kombo nanga Ambrosio toza awa na na kati ya ya cadre ya ya Bundes eh. Tozosala mosala ya conteneur ya ngolu ya Nzambe. Nzambe mpe azobatela biso. Amen. Ya. Esili. Bongo siko conteneur yango eza mpona nini kasi? Biloko oyo toye kotika na conteneur eza mpona nini? Alleluya. Ndenge ezali. Hey, mama sociale yo nde. Oyo ye moko noko noko olobi nini kasi? Toujours na terrain. Olobi nini kasi noko? Ouais, bon, bienvenue nde bozomona bon première fois te tozali donc tozosala mwa geste oyo Eh. bozomona toza na donc towuti misika misika donc bato ya Suisse, France, Allemagne, Belgique toza awa mpona tosangana mpona Amour Family Amen. Fondation Makiese. Amen. Toza toujours ensemble po Hey. tosala mwa donative oyo mpona bandeko na biso na Angola nde bozomona carton oyo Nasiri bozomona bakarton bakarton ndenge ezomemama botala biloko botala Bientôt, biloko bientôt bozomona ambiance yango déjà. Eza makasi Bientôt kati bozomona na yango esika nzela. oyo. Nyonso balali kaka na nzela. Mosala Ekota kaka. awa Nzela oyo eza ezokende, makasi eza oui, makasi vraiment eya makasi mosala awa bozomona bakarton ezokota kaka biloko mosusu kutu nanu kutu emati te mpona bocomprendre vraiment ke mosala ezosalama po ntango mosusu bomonaka kaka par hasard bilili ekoti mwa bilili basalelaka biso ya moke yango wana vraiment lelo na ye mpona bomona vraiment na source esika biso toya kotindilaka biloko nga kutu nazalaki na makasi ya koya te me nasali kaka effort nga nalobi non fo nakóma vraiment na source nakende kotala. Ndenge nini? Bozomona mama sociale Ntimba Masaka kote kuna azali kokotisa biloko ya bavevi na ba frigo. Yende bozomona mosala ndenge ezosalama eh? Tala mosala ndenge ezosalama. Mosala ezosalama eponi loposo te, loposo nyonso ezali kosala. Awa ezali esika oyo Nzambe apambola mpo na oyo epesamela biso mpo na kotia biloko awa na Allemagne, oyo biso tobengaka na Swisi Keller. Yango oyo esika biloko eutaka pa Mama Kiese Fondation tosangana eya kovandaka awa nsima na yango na oyo mama Ntimba, mama sociale la douce, oyo esalamaka eya kokotaka na conteneur mpo na lokumu na Nzambe, mpo na biso tosomba likolo na se te, me mpo na biso to ede mpe baninga bakoka kozala na elamba ya kolata na eloko ya kolia ntango mosusu par hasard. Merci. Nzambe alola pambola biso. Amen. Mokili esalama na liloba. Liloba ezalaka puissant. Oui, olobaki Nzambe ayokaki. Bible ezali koloba ntango Eli asengaki mbula ekangama, Nkolo asalaki yango. Ntango asengaki mbula efongwama, Nkolo akitisaki mbula. C'est ça. Bozomona mosala ndenge ezosalama. Na yango bien aime kokanga maboko te. Yo oyo oza na elamba, yo oyo ozali na sapato, yo oyo ozali na saki, mosala oyo eza mosala ya bato oyo baza disponible, bato oyo bapesaka, moto oyo akabaka, eza bato, bato bakoki kosala ba don oyo mpo na mosala ya fondation oyo biso tozali kosala. Mosala oyo hein? Mosala oyo eza lokola apotre Paul ndenge aloba na biso na mokanda ya Corinthien ke mutu mosusu azali mutu, Nzambe akabola ba don. Nzambe akabola ba don, mutu mosusu azali mutu, mosusu aza likolo, mosusu aza litoi, mosusu azali loboko. Loboko ezali kosimba, ezali kopesa. Na yango vraiment maloba oyo ekomama na Biblia, yango nde tozali kokokisa mpo na kosala mosala oyo. Mosala oyo ezali kotala te ke tozala nango nanu ebele. Ezali koloba te ke fo tozala na ba millions na ba banki na biso. Me mosala oyo ezali kotalisa biso ndenge nini tokoki kozala moko na moninga na nzela na bolingo. Na ba oyo bakutami na Zurich samedi le 15 na samedi le, na dimanche le 16 juin juillet pardon, tokende okutana na Arbiserie de Plati na, na jardin oyo ya Zypresstrasse. Kuna nde mama Ntimba na mama Suzana na mama Makiese tosangana kuna nde tokenda kosala berbeki. Kozanga te bien aimé, soki okozala na temps yaka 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 kosomba yaka kolia. Tozosala yango mpona lokumu na Nzambe mpe mpona mosala ya fondation oyo Nzambe apesi biso. Botala biloko ekendaka, bozomona biloko, bozomona biloko. Pe bien aime conteneur oyo tango ekendaka moko na mosusu oyo akoki kokutama na carton, akoki kokutama na matela na ye, akoki kokutama na eloko songolo mpakala frigo, akoki kobenga mama Ntimba, mama Ntimba le boutiquaire ya Zurich, mama Ntimba mwasi ya papa Masaka, ye nde to boluki contact na mama Kiese, mama Kiese akokomisa message epai ya mama Ntimba. Tozozela bino bien aime. Conteneur oyo ekendaka Congo te, me ekendaka kaka Angola. Boya vraiment, boya kotika bakoli na bino mpona tokoka kotinda yango na Angola. Conteneur esalaka kaka un mois na nzela, bato basepeli bazwi mpe biloko.